nazobeta koko nanya ko fongolela nga porte. Donc avant nzamba kota na vina aosenga yo permission. Soko fongoli motema na yo nzamba koti. Motema ko fongolango eza na travers ba cri. Verset partie B. Et lokoni nzamba ko sala Bible bi, Dieu doit vous envoyer un libérateur qui vient vers vous avec le plan et le programme de délivrance. Nzamba ko tindelo un libérateur. Tindelo un envoyé. Envoyé wananda ko zala libérateur, o ko libérer yo. Akoya epai na yo, na plan, na programme, ya délivrance à vie na yo. Envoyé de Dieu, ekoki kozala nani? Envoyé de Dieu, ekoki kozala un homme, ekoza mutu, oya ye, nanzela na liloba na nzambe, prédication, exhortation, même programme à prière na vie na yo, pe na enseignement. Envoyé wana koya, okoyo kayo wapi? Na église, okoyo kaye, akoya na église, net ne mesa. Toyambi basai na nzambe oyo bazo solo la kitoko, bazo loba malam, bazo loba makambu kitoko. Donc envoyé wana aye akoya na nzela na radio ndenge na zawa na koza la envoyé nzambe po na yo na chambre na yo na esiko lali nzamba tindinga na lobela yo wana ozala mutwa mbeto zo yo ke mission ekoza la bongo nzamba ko utiliser nga lokola libérateur na yo na likamo ekanga vi na yo. Bien aimé, wana ezali première partie ndenge nini délivrance et salemaka. Maintenant mutu siko yemoko azana part ya responsabilité. La part de l'homme dans la délivrance. La part de l'homme dans la délivrance, par ya moto kati na délivrance ezani. Et pas une moto, l'homme doit avoir la foi en Jésus-Christ qui fait la délivrance. Donc esengeli ozala na kondima epai na Yesu Kristo po Yesu nde a délivraka. Eza pasteur te, eza bishop te, eza apôtre te nda délivraka. Aza seulement canal o nzamba linga tsala na nzela na epuke yo bika. Donc eza na pasteur moko te na ville ya Bunia aza expert na délivrance. Tata wana yepenza aza mutu moko ayebi délivrance. Mutu ayebi délivrance na mokili azate. Mutu ayebi délivrance eza Yesu Kristo. Yesu nde spécialiste à délivrance. Mutu pa ko tout atolo tabi ngai na délivraka. Soko ye pa nga na o délivrer yo. Yaka na église na nga. Yaka nga na o délivrer yo. Yaka na ko délivrer yo. Non, akosi yo a délivrer te. Même nga na o te ya yo nga délivrer te. Nazaka mungongo pamba. Mais en travers instrument on nzamba choisi pour apparaître na vie na yo. Nde nzamba zo sala makambo na nzela ne eza yete. C'est-à-dire ezala mutu moko te na ville ya Bunia to na mboka oyo aza spécialiste à délivrance kuna nde délivrance ya solo. Délivrance ya solo mutapesa rango Yesu Kristo. Donc esengeli na yo oza na kondima epai na Yesu Kristo oyo asalaka délivrance. Selon mokana na Hébreu Bible ezobisa biso soki kondimeza te ekoki jamais kosepelisa nzambe. Soki kondimeza te ekoki kosepelisa nzambe te. Esengeli na batu nyonso bazo pusana na kit na bokonzi na nzambe baza na kondima pour que nzambe nde asalaka délivrance na batu nyonso bazo ndima ye. Bien aimé, verset Hébreu 11 5 6 ozana na papier ko koma Marc 11 23, Marc chapitre 10 verset 26 à 27. Les abats chapitre verset qu'on méditant pendant la journée. Hébreu 11 5 6, Marc 11 23, Marc 10 26 27. L'homme doit confronter la vérité de sa vie à celle de Jésus-Christ. Donc vérité na yo na vérité à Jésus-Christ et à la confronter. Pourquoi qu'on peut sa Christ raison? Parce que la vérité profonde à vie na yo et cause à la obstacle et cause à barrière. La vérité il y a Christ ndeko délivrer na kati ya vérité o ya vie na yo o eza barrière. Is awatomoni domaine ya kirdam, domaine ya état d'âme, domaine ya mutu, domaine ya vie privée, domaine ya vie cachée ya mutu. Domaine wana nde tomoni. C'est-à-dire mutu fa fongola motema na ye epai na nzambe pour que azwa délivrance ya solo. Délivrance ya solo ezo salma soki motema na yo ofongoli yango epai na nzambe.
parti mususu ya responsabilité ya moto kati na délivrance ezali ke moto à se mettre en ordre na ba ordre ya nzambe. Il faut obando komitia vino en ordre na ba ordre ya nzambe parce que nzambe azan nzambe ya ordre azan nzambe désordre te. Donc délivrance ekoki koyela yo kaka soki yo bandi kotia ordre na vie na yo. Donc délivrance okozwango parlo yengete. Délivrance okozwa yango tangu yo bandi komi bongisa kobongisa makambo na yo epai na nzambe. Numéro na biso 081 330 27 68. Ko recevoir Jésus dans ta vie. Premier ordre oyo koki kobanda, ko recevoir Jésus-Christ dans ta vie. Ko botama ya sika, mokana na 2 Corinthiens 5 11 lobi, si quelqu'un est en Christ, nazobeta koko nanya ko fongolela nga porte. Donc avant nzamba kota na vie na aosenga o permission. Soko fongoli motema na yo